même ba no ba okama papa nini mutazo le kana ba réseaux sociaux bo ibaye merci deji yo na yebi nzambe na ote moloba ko sambelaka yebi sa ba congolais bisika bozali ke bogiso azolo ba kosi apesa we nzembo te aya na ndaku na ngate na yebi te yebi sa ba congolais bongo mais ngo fani na butalo za étonné que wera depuis ba 91 pesa bogiso mo na ete ngola mutamute mabe na ndenge oyebi ke na balozo na ba cassette na ndaku yeba ki na ba cassette na yo ba 4 5 et na chango na ba plateforme mususu na ba clé USB donc tokene na justice mokile kala batu ba pekisa kinga mais le quoi bo finga li mama na biso mbala libo tour moko le kajawa bo finga li mère na biso na dozaki mais ngaso na pesa exemple ba anti-valeur wera yo za mutaliboso na pesa ko za anti-valeur aux anti-valeur wera ba musicien o yo moko ba bimi na orchestre na yo ko finga bango na ba niveau tout oyo ka o grand formateur yo grand formateur tout pour ça beta acoustique na na papa wera ko na papa we mate papa m'a placé vo wera placé na musique ni wera musicien ba fausse note wera musicien ba organe ya ba demi-ton donc il faut na cesser na donc ça veut dire nga bogis complexe wera par rapport à quoi na beta na jibem piano wera leki wera na musique acoustique ya wana za kongingati abeta pe ya acoustique batu ba yokati acoustique ya wana za kobeta wera abeta acoustique a prouvé ba congolais qui a na talent ya danger yo kazo même azo répondre to yo ka kune ko mame bwala na betu mame bwala na betu et comme ba comédie matisi na podium malodi tala banzembo pesa na papa wemba wera lekie est-ce que wera ko ça na test na vivre ba jouer comme musicien la musique Bogis Mompema ayemba ki pe na vivre la musique lelo na koyebisa bino polele posa bolingo lokola mbongo esilaka te atozwi ebele moto asalaki yango yeyo Chérie Maria lelo nakomi masa epa na yo bisoki ozwili kama baboti babimi bandoki bato bakoya bate Pierre Binda etamboli na yo ezalaki bien te mibatela nzamba batela yo la vie n'a pas de brillant iye mama non la musique donc lelo ningo wera la soto bike lelo parce que ko finga eleki to soit lelo que wera que ko représenter Congo place dans le monde de la musique biso ba congolais aussi mon tout pour la communication mubu kune okoma makama ba cultiver la haine ba ba librifia et kuma makama publicité au lieu de koloba bois dile ya ba bi donc ça veut dire wo akata wenge ensemble na yebite ke wera na pesa ibanzini o yebita tombola musaka albike boki saza ko inventer et puis sur la ngalo makambo banzemo na ngasko mo fa pexana que mon walo bete parce que ba rotinda mais non c'est archi faux bogis pe mutatinda ki obeti sa Joël photo mbetenge et à l'école que on sait que émission ba tout ba sali ça c'est comme ça ari kambo mazole na Kinshasa ba tchaki ba po na bandenge nyoso tout yo na azo bela to borité sali ça taillé mais rien façon na yo ngwana o sali ça mutu te o tala kaka yo oyo kama ba grimace on est na zaliawa ndena zaliawa nazo bongisa vie pour la bana nanga mais bana na yo bazolia mbongo ya mitoki ya batu mususu et ce qui est grave la malédiction we rolia la bashege nena yebia ko lia na shegete parce que we partage raté à kabarate dans la beaucoup makasi ya liwa na tout la question on te comment la Koko Bilal dernièrement les kaka awa basali clip mo na wera moi danse na épée influencer nzembo wana Koko Bilal azako akomi kosala démission que wera futi mbongo na été wera futi mbongo na été nzoka na niveau ya wera tangu basi sa clip na Koko Bilal la Koko tsa liboko ata 200 ata 500 rana ina Koko Bilal donc ba artiste mais tant sous ce que nous allons mener mon côté afuta mbongo na ye mais comme qui Sony na niveau où la Koko Bilal la bini na clip ba moni donc nga bogis pe na corrompre Koko Bilal pour les kalo ba que wera futi mbongo na été na mona ki vient na mo de Jal abe Jal yo kacho kwa na Italie nde afuti ngwana
soki na merci déjà bengaki pa kabene mais asoni namonaki mwana moni bazobela wera abandona ye bakangisa ye 2 fois moni production bakangisa ye na informe bino na bawera donc wera abandona ye mwana na ye aleka lobi ke bakipa ye te atanga bakoma bamusicien oyo bakipaki moni nga mpe ka bogisi mutu nakorrompaki mwana moni po aloba bongo parce que logique eza nini ndenge bogisi azoloba lelo mpo na droit ya banzembo na ye logique ekokoma ke noni bazotinda ye ezali eza na saba otinda bogisi ndenge nini donc wera mpe batindaki oyo escrokenga wera mpe batindaki oyo yibanga donc mpo na congo tose permetaka na tout lokola par exemple naloba nini lokola mapa na congo ezalaka ya kodefa banzembo mpe ya kodefa banzembo mpe ya banyongo mpo wera kote kuna musicien ya mawa bayokelo mawa kote oyo banzembo mpe ya banyongo bayokelo mawa mais non wera kote kuna bazobenga o grand boss aliaka na bashege mais futa banyongo batu makambo nyonso tu kaka ya banyongo kaka motema mabe ekoki kozala boti na niveau nini okati so otindi bato bafinga bogisi baleka bafinga mutu nyonso tu aza entourage na koyeba motema mabe na yo bozoimagine ke lenge eza ensemble bovérifie information vie na somo na porte awonye komona ye vie benge lutadila donc vie benge wana wera longola ye na porte parce que alambaki madesu na mabumu bokoki koimagine benge olamini onalami madesu na mabumu alami madesu na mabumu oyo bakololia epa na ndenge ale madesu na mabumu seke azobénéficie na mbongo ya porte awenge donc oyo soki oza na porte awenge okoki kolia madesu na mabumu te foliaka bamisili bakikalakasa mais non oyo aza méchant musicien moko ya wenge aza maladi mwana ntango komona ezali awa te mpo baboyi kokota bakombo ya bato mpo bango bachangeaka bamasolo bazotinda yo musicien azobela ke pa ya wera abi na malade fona sasa l'examen wera yebisi etokisa kongo bololo omela malade ekosila ayebi ata te ke malaria ezalaka 3 plus moko atalata babenga oni asalisa te examen ayebake akokombake malaria yango na nini donc mutu ya ndenge wana nayebi trop bien cela veut dire nakomaki soki naye pa ya wera bokoki koimagine botuna burkina faso aza vivant wana répété na ye cela veut dire so toye pa ya wera na ntongo korépété soki nakenda kuna tozalaki ne ba 4 ans ou ba 5 ans ou 6 ans 7 ans donc nakondima teke nalia kuna 20 fois kolia teke nga naposaka nalia kuna mezake boye kosala mosala epa ya motu même bamason oyo baye kotonga epa na yo ça dépend nde boyokanaki mais soki baye kotonga ndako epa no so ozala motema malamu komona peke banda babanda ye na ntongo tokomi 15 bopesa bango fufu balia to soki basilisi bakopesa bango biloko bakolia na mwa masanga esala mabongo mais métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatuza, et Salamina Banamboka Congolais, Nabanté ya Mboka Congo. Boke Banaburat. Pour la cousine Sabamole, Nibende Sinapetoro. Sumba Gam ya Pomade Awatuza, Massé ya Mbona Babanti Oyo Mungie Vimba. Sima ya 3 mois, on fait résultat. Allez. La pomade Awatuza, Massé ya Nata Komina, Kiboko. La pomade Awatuza. Elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey. La mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kaka bakolandanga kuna donc vraiment ya kosamba ezali te bato ebele balandanga epa Tracy Mbelenga le pro
na mama Glody Diasuka. Vraiment na commentaire mingi te ya kosala nazaka na moi explication ya kosala. Ya liboso na remercier grand Dieu aza maître ya batemps pe ba circonstances kolala ki bibembala musi biso na mawana ye. Kumisama Jésus Christ toza dignité na tomboli na bomo ina koleka nyonso. Po bibo iba oba na mikumba bana mwepai na yo to yana mikumba na tso epai na yo. Yo ni repos na biso, yo ni victoire na biso. Merci Seigneur Jésus Christ. Nazana eloko moko ya kosamba te. Na si la fois passée bato ebele ba monaki nde na sala ba neto telemilaka makambo ya mabe ezoleka na Congo RDC. Depuis nazalaki na kini na moto na sangaja to na mama Congo eza mboka nanga bato bayebi nga bakoko témoigner na Kinshasa ezalaki visible te faut la sincère honnête mais awa eza visible eza ba choix nanga ba décision nanga. Je crois 2018 si je ne trompe pas ou 2019 na salaki analyse moko émission ya epa ya Ado Yue na parlaki na Bogis e ba bengisenga par rapport na lekaki na Wenge. Alors baboli c'est là qui parcours ya Bogis na Wenge na vivate. Alors balobelaka Paul Saoul balobelaka kaka te pona Paul oeza lelo oyo ya apôtre balobelaka epe tant que pharisien et tant que muto bana ko persécuter ba chrétien muto bana ko boma ba chrétien. Donc histoire échange à rater. Nazali na tout intérêt à corrélater histoire nanga. Je crois na Bible ba makambuza ebele malgré David l'homme selon motema ya Nzambe mais Nzambe atikala kolubate lokola David selon motema na ye alongola histoire ya David nenga zwaki mwasa Iri to ndenge David abomisaki Iri. Donc Bible bomba ya moté parce que Nzambe azana ya moto yazo banga te. Donc tozwaki Jésus toyamba esprit tozwa esprit ya vérité, esprit ya humilité, esprit ya vérité. Donc on est obligé sur la salle mission à parler na parcours à Bogis ya Wenge. Na parcours à Bogis na Wenge na beti na Wenge na banana viva après na Wenge mais viva papa on m'a découvert na Wenge à travers venanga Jibempiana. Nazalaki parolier donc na pesa banzengo. Eza eloko ya gravité eza don nzamba te katinanga eza pe na ba capacité mususu oyo bandeko mususu bazana ngonga pe nazana ngote. Par exemple nga nazana nga grand danseur te. Par exemple nga nazana les plus grands chanteurs te mais nazana ndenge na mona yembela oyo ko plaire mutu. Donc à sens wana mais na pe na ba qualité mususu oyo ko za bandeko mususu to travailler na bisika ebele ba ko témoigner singa parce que la longueur ne mesure pas. Na betaki na émission Ado Yue ke na pesa wera banzembo amelanga banzembo ebimisaki makelele wera tindaki bato bamilu na ena bambwa na eba finga ba koma itina niveau ya finga mama na biso mère nanga mère nanga kufanga lingake ya to na kokaki pe ko ya ko répliquer wera ko finga pe par exemple mama ya wera menga na éducation nanga na zwa ibongo te po biso na Congo to comment confondre ce muta lobi vérité c'est que mutwana azali azali mabe mais maman ya wera qu'est-ce qu'il y a à voir na makambo ya wera po ngana ke ko finga maman wa botinga dans un maman na zwa ke na cadre na te et ezali na ba intervention ya bato ebele na ba coulisses baboya kina intervenir mais nga eza vie nanga boko yiko imaginer que na pesa wera nzemo wana banzemo wana na 90 na 91 donc so na 90 les eza ba 30 ans so ki na 91 donc le lo nzemo wana ko 29 ans ti wera ko bimisa ngo eza nzemo nini mokili monde ya surprise mama ngai na ebakiteo baninga na komisa bandeko nde banguna na ngai batelanga mitambu nzela nyoso baluka vina ngai bebao likamwa kokane simba kate toujours nzambe akosu kisao elikena ngai weransone donc boyebi nzemo na nzemo ya ebembanguna komi na equation na mutu na ngai mei nazangi kutwe yano na motema na ngai moko
Nandi makite ndeto zalaka babale po asirakanga ibembangu nazali seul candidat unique ondima motema voté awa ose donc bayebi kiza nzembo nanga wenge ensemble ndenge bazalaki bango nyonso nazo parler ba wenge tango kabwani te wenge ensemble na ba 90 kabwanaki te si je trompe kabwanaki na ba 97 na entrée ya ba afdel donc mais wenge wana ba 89 91 wenge zali ba ko kusala disque bolingo elinga nese mwana motema IOA oui la tchaki a mis Kapangala na première volume donc surprise Kapangala et a tchaki sourire de vendeur nzokande okosa kangana sourire ba vendeur fidélité na kopesa ibeza réciproque oui la tchaki on a deuxième volume oui ba papi masampu oui ba Guy Mokonzi donc na sali ba référence pour na éclaircir opinion mais nga tango na mona ki yango na pesa ki et wera amelanga banzembo wana tango wera melinga banzembo wera jamais kobotolanga droit nanga ya on a ko expliquer wera ke alongolanga na liste ya bayuma ya bato ya za ko intimider to o we o ye wera za ko intimider to wera ko ki ko influencer donc nga wera ko intimider ngate akoki ko influencer ngate dans la liste ya bakimu kalate ya ba pire petit ya ba petit confiance ngane tozalaki na relation moko ya art relation artistique donc ce toke le new monde ezalaka toyaki na collaboration donc tozalaki na partenariat donc ngai neti ata sous Céline Dion na travailler na Jean-Jacques Goldman to ba artiste mususu ndenge bazalaka na sens moko positif mais nga wera to travailler bongo amelanga alors tango wera zo tinda bazo finga ngabo na bunga za tawana te ko finga le dali ba biloko moko pona ko masquer ko luka ko saneti ko moni wera nenga za boya za mukolo ya zo manquer respect c'est pas wana talinga ite ba question na la simple na bino population na bato amayele na bazobate na bato ba manipuler bango te est-ce que so kangi muyibi moko za plus âgé que yo okolobani to belele muyibi te parce que za papa mukolo wana question na liboso so kangi escroc moko mutumoka escroquer yo aza plus âgé que yo donc moyo kanga ete bokangela nga escroc bokangela nga muyibi donc moyo ba bongo za te parce que za mukolo no to kanga ba muyibi ya mikolo mutunyo surtout azala mukolo azala papa azala mama azala leki azala ya soka yibi so bakange babenga ke kaka muyibi menga siko wera yibanga banzembo escroquanga melanga to benga ye nani muyibi to benga ye musampu to benga ye Jésus to benga ye nzambe po muyibi babenga ka muyibi yango moni ke photo ke na ba vérité ko finga ko sala ba injil moko ya ko finga moni ne ya wa ko finga na problème ya lité on a dit langage ba faible langage moko ya ba yuma menga za yuma to wera ko influencer to ko intimider nous tous ko ba congolais za au-dessus ya ba congolais tout azate ko yoka yenga sali bongo ezaneti ko empêcher batu boye ba vérité mais loka makasi il faut prouver na opinion faut approuver na mokilike makambo bogi sazolo ba nzembo akosi donc apesa nzembo te parce que ole ko bata manasima ba ko finga bat ba yoka e mawa ya bat ba mona e boete la pesi bambote trop na vena nga José Ike Matembele pire vers petit na e vraiment bambote ya trop kulutu donc eza na sens te na niveau to fandi ko wera zo finga alo tinda bat ba finga trouver na opinion que makambo bogis azolo ba eza le kuta apesa nga banzembo te parce que nga bogis bompema nde naza awa ba musicien congolais baza ebele ba musicien ya wenge bazala ke ebele neni kana koki koya atala bani boma yango atala soki mutu neni na koki koya mbala moko take ke na ya kokosela wera makambo ke na pesa e banzembo milanga batu na nanu infraction dali individuel salir dali personnel wera za na mwasi na esi de jimampata est-ce que nga bogis batu na merci de jimampata est-ce que yebinga te ayebinga trop bien abano mona nga na ndako na répéter na Burkina Faso na wera nazo répéter na papi Kanyama azaki guitariste ya vena nga da kumuda azaki mwana ya secteur ya bavena nga wasenga kimpuni keso na me repose en paix
donc on a répété na bango donc ayebi nga bana mona na ndako na porte ya wera na ebité lelo soki alongwa mutazala ki komo na pape nyinga bato bakende pa ya wera baza bato ya wera po na liste ya bato bana mona nge pa ya wera nazo répéter bato baza te loko ba témoigner za loko TV wa senga kimpuni eza loko neti maître ya lebe ofa na bandal je connais ndiba bomba il paraît na yoka kufa mais ba témoin baza ebele ba frère ya wera propre ba machiro qui fire le kola ba pichu qui fire ba ebina très bien bana grakaja pichu doste tendai ba ebina très bien ba no mona me pa wera nazo répéter na bona ko pesa na analyse mususu na bona ko expliquer na nto ba na wera ndenge nini parce que on a ça les ali introduction seulement et là tous années na livre mais ça c'est quoi introduction livre moi il y a 600 ou 700 pages. Donc ça veut dire que on est la bandit parce que Nicolas Sali trop la répondre était pour la chaleur et les cas il m'a cassé. Le on a mon climat dans la moi c'est intervenir. Donc cela veut dire tomata tokita tu es en salle émission na tongo ngalobi na salle émission pour na wera na ko permettre te wera cela veut dire ayibanga escokanga ngala lubate. Donc nanga expliquer wera na la liste ba malanda ngombe te na la liste ya ba pecha confiance te ba pire pecho que lo bengela nga moni que no sa tete nga tra sa ki mukala te na ina informer wera nga père na biso za ina mo possibilité à vérifier information ala ina mo possibilité nga ba grande sœur na nga ya basi donc o bazala ki o ba ene na ba sœur na ba frère na ba tanga na tene de la Gombe à l'époque na Kalina Congolais n'y a sauté bien à tenir de la Gombe Kalina à l'époque ba sœur na ba tanga kuna ba sœur na ba otanga kuna yewe razano na kikwiti donc razano na kikwiti azo pepambisi ya kolia azo cha mitambu bankoluka bampu kwa zamba ya kolia donc cela veut dire la monter prévané wana yepa sa ba fa na banda les pas père aleki mais nga na fa ne pas na biso pas vané ndaku ya famille ya bawe na père na bango propre eza wapi ta fa na pas ba famille donc yaki ko boko mais pas ba famille nga e pas na biso donc il faut tout ça par part des choses faut moi ba respect là ça veut dire batunyo surtout photos au bango na ndenge mo côté au côté na batu ba finga mais non soyons réalistes mais beta lisolo mo ke ta do sali antite on a na cousin nga abo ndeko na nga ba no tambo na wera comme na émérite longa bato ba dans la maison mère lelo ba ebie émérite longa ba tambo na wera mukoma yaki na ndako na nga wana na salongo ayeke pa na palais c'est mon frère to bana ko solo ou abengi merci de J a passé ngai bogis yebisa jiba pesa nga CD antitero o elanga na tcha na toison d'or batebele ba éviter na ko ça te mérite long na za vivant na za droit ko inventer te na zo lo ba makambo ezali ba réalité batebele ba éviter pour ça makambo belé les kakana ba coulisses oyo to yebi mais via âge ya ba responsabilité to za ba parents to boya ka ko makambo sutan ko ka ba bêtise et tango aloben na bongo cela veut dire nazana ndenge on a kanisaki batu ba éviter donc merci déjà ebinga très bien et puis le lotam mususu sazo kamo lobi mais garçon amona ki na mona epa wera mais no répéter wera pesa ibanze mona ete tam mususu baza okamo da mutu apesa ibanze mona ete neza banze monanga wera bakisa ka parole mon côté dans le exemple moko vieux bozi na grand-père obiso tout yebi naza bandeko ami mo bana répéter na ponga na boyemba mais na bobeta guitare te mais bango ba boyemba bobeta guitare tellement on a sala banze mon na to répéter na ye na sala banze mon na mususu pas vient na José Ike Matembele na ba pare ba X bass à l'époque et pas na bango na parler na sanski na Simonambi oyebi ke nga eloko ni le sala nga na mona vieux bozi ba bimisi nzembo na nga na période ngo vieux bozi na un musicien petit frère na biso alile qui a massa na papi le kombe azala na Allemagne na colonne était ka soit na ka tilo na colonne yeko sala ki na wana ba antenne a ba canal kin ezalaka na antenne kuna na ipen to ke émission à l'époque kuna donc marque tabu pa na sala émission kuna Popol Mukelenga ba no sala kuna ba journaliste belé mamalo ba baebi na kutana na vieux bozi je crois to kutana une émission entre ya c'est marque tabu to Popol Mukelenga na mone na ese vitala nzembo tel ebete pa na ya nzembo nanga mutu tel mutapesio mais iloko za vie oyebaki na ote mutu mutazume mwana to vieux bozi aza vivant so la mutu mo mabe na ngana kele kotake na boko sela makambo te vieux bozi
ngana travailler na vie des fois matumona afutanga nzembo na ngazola na hôtel Liberté na Pantin tokena na banque biso to yaki poto afulangi ngana na 9 batebele ba comprendre tout c'est 45 jours à pamba mais ngana na 190. Cela veut dire na vivre mamutagi na voiture na temps na zalaki ba misusu ba na ba voiture na bonza na kini mais na 45 jours en tokenda ngam na sombaki pour vie des fois azavia solo la bien ba vie ba tchanga ba pona ba niveau danger donc akamataki afutanga mbongo ngana ke Allemagne et pas na moka ya papi le kombe na colonne toki kusomba car soyons réalistes ba congolais. Alors kotala ninge wera zo mema makamu na sens neti ya grimasenga neti kenga mona lo bizata otina ba finga ngana za ebembesi na pola donc ko finga ndenge tout et ça la ngelo côté. Cela veut dire ceux qui sont fidèles na biloko amikiete to za fidèles na biloko aminenete. Donc il faut toke ba c'est pour cela au mona ngana mona ki ba makambo ebele ke wera zo liana ba shege ngana la kia ko kama wera liana ba shege nena yebia ko liana shege te parce que wera partagera te akabarate dans ma beaucoup makasi aliwa dans tout la question on te comment la Koko Bilal dernièrement les kaka awa basali clip mo na wera moi danse na épée influencer nzembo wana babolimbi moi danse na épée influencer nzembo wana mais comment na mona ki wera na kati wana mais après na mona ki batu ba Koko Bilal azako akomi ko sala d'émission que wera futi mbongo na été wera futi mbongo na été nzoka na niveau ya wera tangu basi sa clip na Koko Bilal ko kotsa liboko ata 200 ata 500 rana ina Koko Bilal bango ba artiste mais tant sous ce que vous en avez mon côté afuta mbongo na ye mais comme qui Sony na niveau wera Koko Bilal abini na clip ba bamoni donc ngabo gis même na compagne Koko Bilal pour le kalo ba ke wera futi mbongo na été na mona ki vient na mo bijal abeja na okachoko na Italie nde afuti ngwana so ina merci déjà benga ke pa kabene mais Sony na mona ki mwana moni bazobela wera abandona e bakangisa e 2 fois moni production bakangisa e informé bino na ba wera donc wera abandona e mwana na yali kalobi ke bakipa ete ba atanga ba komba ba musicien oyo bakipa ki moni et ngapeka bogis na comprend ki mwana moni po lo babongo parce que logique ezani ndenge bogis azolo balelo po na droit ya banzembo na ye logique ekokoma ke non bazo tinda ye mo bazo tinda ye ezali ezana sababu tinda bogis nini donc wera pe batinda ki o escroquenga wera pe batinda ki o ibanga donc on a Congo to se permettra na tout lokola par exemple na lobani lokola mapa na Congo ezala ka kodefa banzembo pe akodefa banzembo pe abanyongo pour wera côté kuna musicien ya mawa bayo kelo mawa côté banzembo pe abanyongo bayo kelo mawa mais non wera côté kuna bazo benga au grand boss alia kana ba shege mais futa banyongo batu makambo nyo surtout kaka ya banyongo kaka mutema mabe ko kiko za botina niveau ni okati so tindi batu ba finga bogis bale ka ba finga mutu nyo surtout aza entourage na koyeba mutema mabe na yo bozo imaginer que wengeza ensemble bo vérifier information fait la somme na porte à wonye comme on a vu Benj Lutadila donc vieux Benj wana wera longola na porte parce que alamba ki madesu na mabumu bokoki ko imaginer o Benj la mini on a la madesu na mabumu la madesu na mabumu on a kolole pa na donner ale madesu na mabumu c'est kazo bénéficier na mbonga porte à wenge donc ba ceux qui dans la porte à wenge okoki kolia madesu na mabumu te folia akaba misili ba kikala kasa mais non oui aza méchant musicien moko ya wenge aga maladie mwana tanga komo nezali ya te po na boy kokota ba komba ba po ba changer ba masolo azo tinda yo musicien azo bela ke pa wera abina malade funa ça c'est l'examen wera c'est to qui ça Congo bololo mela malade ekosila ayebi atate ke malaria ezala ka 3 plus mon katalaka ba bela oni asa c'était examen yeba ke a combattre malaria mon ani donc mutu ya nengwana na yebi trop bien cela veut dire na koma ki so ina yepa ya wera boko iko imaginer bo tout na Burkina Faso aza vivant doit répéter na ye cela veut dire so to yepa ya wera na tongo ko répéter so ina kenda kuna to zali ne ba 4 ans ou ba 5 ans ou 6 ans 7 ans donc na ko ndi mateke na lia kuna 20 fois kolia te na posa kana lia kuna mezake boye ko sala musale pa ya mutu
même ba maçon ba ko tonga epana yo ça dépend de boyo kana ki mais ceux qui ba ko tonga ndako epana so za mutema malamu ko mona peke banda ba manena tongo to komi 15 bo pesa ba fufu balia to soki ba silisi ba pesa ba bilo ba kolia na mwa masanga et ça la mabon mais biso mona boyego il faut za na mbongo na yo na poche pour faut bima na place commerciale ou le ko mo ba gâteau mo ba buna mo ko kana fanta o mina ko soki o sali bongo te mon connaît beaucoup ma poso ko kwea na nzala na vertige et puis ouais aso assis sur le kayo azo ke nekolia na chambre ya kobombama boyebi ete ba congolais un type mo fait wera o kapna kyuk bilo bozela siko toza na sibo pesa so bilo kaolia o mona wera akoti bozela mo ka abimi wana doit faire donc na yebi beaucoup na voiture beaucoup na voiture ata bokei akokitiso na kitamo na sankar na coin wana apesoneti 1500 francs ou 1000 francs futa transport yo oyeba teke montagne eza na kati ya mbongo finta otabwe mbongo wana eza na makoki te mema oneti na transport na lemba naza oblige na beta makolo banda wana ti inga epata tata mwasi na biso to na ye na MCT na pharmacie wana koluka mutu moko na kokuta na ye ya prise na lelela ye nazwa transport na zongo kosi sa rep wana 17h mon commandant 21h 22h pendant le transport lelo sikone na zabu na droite le banze monama bato su bazo tuna mais pourquoi banda ka lobana ko loba bongote na lobana usamba na justice ni bazali na ba kongolo mobutu na suka azali na kabila na justice ni lelo tozo loba parce que tu dis que état de droit ezali le collabo sala mutu makasi bato nyonso to bazana wenge o ba makambo na ale makaba na kotise na makambo na te maza témoin toujours répéter nzembo wana ya Amika Panga na Bobongo wera otambo na BMW mo ya bleu ba merci de J BMW entre série 5 si je trompe pas ou série 7 ou série 5 ya ba merci de J ya bleu donc ok na Bobongo pas makaba ko répéter Amika Panga ba ki ne poto ay bien ou bien wera kuta ale makaba kuta zo so bina yeke wera neni Burkina Faso longwe boyebi bien que ba guitariste baza ya malamu baza su mingi te il faut alongwe neni donc na yebi makambo na zoloba naza eloka ko inventer te naza eloko moko tele ba tosuso ezali jalousie quelle jalousie a wera nini na ebite mai ni na nzamba sali ya sika o wera zomela akokufa lisusu te na mokili yango nazokele zuwa ko na kufa tongombe nini nzamba sali ya sika o na mokili mabalete wera mutali boswali yango na monde yango nazolenga na lenga bilo mokili te jalousie par rapport à quoi nga la beta na vivre la musique la papa wemba bakala di ankuba 100% star ba nazala susu na monde ate me na beta na papa wemba na beta vocal liboso yawe abaki sela yo nikolo papa wemba obima suki pembe mungu na longa yote o na beta yango na fula ndingi vocal eningisa ikanga tembaki yango nouvelle écriture na cours des grands vocal na ngai ningisa album nga na emina papa wera ko na papa wemba te papa wemba placer wera placer na musique ni wera musicien ba fausse note wera musicien ba organe ya ba demi-ton donc il faut nga cesser na donc ça veut dire nga bogis complexe wera par rapport à quoi nga na beta na jibem piano wera leki wera na musique acoustique ya wana za ko ngingati abeta pe ya acoustique batu ba yokati acoustique ya wana za ko beta wera abeta acoustique a prouvé ba congolais qui a na talent ya danger yemo kazo même azo répondre to yoka kune ko mame boala na betu mame boala na betu et comme ba comédie botika ko blaguer na bato bolinga ngateke so batutu ba fandi bo sala ba émission de bolingo to la liberté do na ngazati na provoquer wera te na yibate na contribuer na vie ya wera contribuer na vie na ngana wera l'équipe papa wemba grand musicien icône ya ningo na monde daya ko commenter pour na ezate na ye 40 ans à vivre si je trompe pas ezali na ba juillet na mikili na octobre amatisi na podium malobi tala banzembo pesa na papa wemba wera l'équipe est-ce que wera ko sa na test na vivre bazuye comme musicien na musique na musique donc lelo ningo wera so to bikele lelo parce que ko finga l'équipe to soit lelo que wera que ko représenter Congo
place mon monde na musique biso ba congolais aussi mon mutu pour la communication mubu kune okoma makama ba cultivons la haine ba ba librifia et comment makama publicité olé de koloba bois dile ya ba bi donc ça veut dire wo c'est blague avec déjà donc vous sakana na batu donc ça vraiment la somme kala réclamer lo na e pour que au sale mission mais ouais oyiba banzembo na wesko kanga nanya yebite nakata wenge ensemble nana yebite ke wera na pesa e banzembo o yebita tombola musapi alobi ke bogisa za ko inventer et puis cela ngalo makambo banzembo na ngasko mo fa pexana que mon mo alo bete parce que bazo tinda e mais non c'est archi faux bogis pe mutatinda ki obeti sa Joël photo meteng et à l'école que on sait que émission tout basali ça c'est comme ça Ari Kambo mazole na Kinshasa batiaki yo ba poa na bandenge nyonso tu yo nazo azobela toboite salisa tayeti mais rien façon na oya ngwana o salisa mutu te otala kaka yo oyo kama ba grimace one nazalia wa nde nazalia wa nazobongisa vie pona bana nanga mais bana na yo bazolia mbongo ya mitoki ya batu mususu et ce qui est grave la malédiction yo zo kantaneti ke ezali danger non Bible lobby zala tangela yo parce que vous blaguez avec déjà bon na batne sotnet baga banyama Bible lobby Ezekiel ba parents na biso ba parents na biso baliaki raisin vert menga imine gâté biso mtozo fuka po cassé combien de personnes lelo baza hérité to est resté pour ba koko na bango to ba parents na bango basala ki ba faute combien baza ebele misusu mona bala na bota kate misusu mona a bali aboti bomengo ezali mais mobala zo nyoko le danger est-ce que mutoko la Kabila a bénéficié lelo ba mort non ce temps est-ce que ça heureux tout le monde a faute façon à Kabila za hérité muto asali na pouvoir comme président soko longwe OK peut comme pe misanzoto au voyage qui trop ba risque ba avion zo repos mais à l'aise parce que azwa mbonga bien malaki et souka kaka mabe Bible lobby na proverbe Bible lobby que on a gagné na façon moko à terme qui est mais na sens moko bien que ozwa eloko moko ina revenu moko ya munene mais injustement na kotanga ngwa pona uzongi so na nzela longolanga na liste ya bayuma wera longolanga na liste ya bayuma batu tu basalisa yo ba Claude Maluma batu bele baeda yo bwaka bango mama banzembo nazo bana koseli yo makam yo wewe bosala nzembo yo wewe ko manzembo la doléance et ma meilleure chanson de l'année ngamo ko gisi na imba yango na BCDG na vena binadama na yo ko tanga ko mona été pour kota a lobi na tongo ke yim tatinga mais za banzembo nanga est-ce que pour la réclamer droit na foba tindala nga kutaza droit na za kutata na za posa kututekela ke ni ko funda yo mais na lingi mutu te ya boto na droit na nga qui n'a pas droit bête à l'isoloté que wera escroquant et ce qui est grave vous avez battu sous bazolo baké pour nous connaître sa mère si DJT na nga mayele et beaucoup tanae pour la banzim nzembo nanga na ke ko la mère si DJ aibisa wera neta ko bondela e tangu ye wera banako ya ko lukanga merci DJ tabona lukanga te et aba mutoki na ko bondela donc et loko na nga mona ke ko zwa ngona mako ya konela et dans la sens o ba nazoka ba misusu balobi ke excuse opesa ki banzembo nene opesa ki nzembo liboso amelio ya mibale non apeke cassette na 6 chansons ya poni 2 chansons to travers on a kodimisa yango et ce qui est grave faut boye ba yango et wana ndenge zalaka mutu sustam so azwi nzembo na yo loka boyoka na ko batam so na pesi tam so ta trois ensemble à bilamba à travers quelque chose papa Mbappé to coopérer na e pone bimisa problème te vena nga JB pia na pone bimisa problème te ve de fois matumo na pone bimisa problème te na pena bande ko musuba bimisa banzembo na ba orchestre musuka ya Congo mwana tanga ba kombo ete na besoin ba célébrité wana te na ga musicien te na zo ka batu ba ebanga na Congo batu belé ba ebinga toko sa batu te biso tu na bon na batu ba ebinga nzembo na ma meilleure chanson de l'année na Congo RDC et ça peut encore ça te beta ki na Kinshasa partout dans le monde
soyons réalistes. Bolinga boya okosa batute. Cela veut dire communauté que au moni nzembo ya wera bogi sazo luka so kia sala nini mais non. Bogi sazo sala nini. Mi donc nga bogi sa lolenga wera na lolenga ina ni. Na lolenga na ninga betala papa manave na JB piano. O ba lekie musika. Musicien dali ba salle c'est bon hein. Mais il y a un nombre de disques vendus, il y a un œuvre etikala. Lelo pena mwasi moko na Congo, awasa la fête ya mariage to mobile, chanson préférée na obeta la linze mawera. Na contenu la contenu. Na onka succès pas wera, jaloux ya wera. Ya la sens. Génération na ba musicien ebele, o musu bazana CRH nanga, ba osala ba album, et ça ba succès. Ka mo côté o ayebi za na interview na sala accroche. Na soigner ça mon corps, to na bois que les jetons, j'ai pas besoin de ça. Ngana se contacta na o na zana ngo. Nazala doit cause la tête que na likunya ba beta ba musique na bango bravo kaka na tiki ba toto la bango ba âge na ba génération presque moko na kota kemba mo we pour nazo lukani o azo luka succès pas we succès ni we zana 5 albums a beta watam atanze mo te yebani album na persi do yebsa na musique ni bo sa musique ya beta musique ni musique ya nzembo ni. Où est un succès? Mi succès à l'année. Même avec ça coule, avec Bokelo Isen, papa Jalo Bomenga, avec Franco Bakufaka, Leki Wera. Parce que tant le lot, on a Leki Nanini, mais bon, on sait mon nina Wera. Quand on a 10 chansons à Wera, ma cassio le bébé, t'as chaque jour à Congo 10 que tu sais trop, 4 chansons. Tout le monde a mis Kapanga là, on a payé ça. Nous aimons mon nina danger. Au hasard, on a bête. Bouti Koko Sabatou. Donc, comme il y a tour, il y a vérité. Ba blague est qui trop. Donc, maintenant, surtout, vous avez quand on a moni, roi ya Espagne, ba kange na makamba corruption, roi ya Espagne. Na 2010, azalaki roi, moi ba landele azalaki tetanga longwe, justice c'est landele, mais moi l'année mutaza roi, siko, mais roi parvenu ko kende exil. Mais soit azalaki biso na Congo ni azalaki ceci papa moi na aza roi nandoki yanga bo ma papa na e dans le sens que moi roi o aza siko na Espagne fa protéger papa na bango ta yibi papa na bango siko ne tolo aza na exil Sarkozy lelo azo samba na France lelo nkola lelo pour ma corruption mais moute na France oka lobi que voilà ndenge zali awa Sarkozy ndenge zali wana ceci François Hollande eza ma politique et Macron azo nga ko essayer justice. Mais na Congo zomo na caméra ibi, Congo zonga la tisango et lamba ke ezali politique. Pareil na wera. Na mo ibi ya wera na caméra, je préfère ya caméra. Caméra iba l'état, basé belé mais ibi bilongité, mais wera oyebi nga oyebi longi na mona nga. So net nze banze mona ezali ke yango neza suka vina na mobomanga. Pour atu suka kufa na Congo tansu mutakimeka na $300, to $200, yango na bika kana. Donc, on a dit qu'on y tient à niveau qu'on bosse. Non, non, bon, on y va là. Ah, bon, on y va là, bon. Donc, on a les kinga kaka na ba kisi na mutema mabe. Parce que, on a les kinga on a fétiche na mutema mabe. Les kinga l'autre. Ils ont vivant, on a vivant. On les kinga l'autre. On a dépendant, on a autant à vivre, on a autant. Mais yo ne pas temps la bon, on y est bien que na zana nyongo ya bogis. Parce que là, pour moi, on a eu tel mina millier, na n'importe quel moutouza na mo, na ina kango na bilamba. Bimi sambo na nga, muyibi yo. Batbalo bani, o tika yo ko bele la te. Uera muyibi, ya banzembo abogise. Uera muyibi, ya banzembo abogise. Donc blague le kito, boya bosa la bémission de Bolingi. La cinéma, on a les introduction. Donc, ils allaient introduction, mais livre, il y a 700 pages. Donc, c'est la bino. Parce que bino, quand il y a tout, bon, placer Bogis, na maillot à faible. Non, on a la faible terre, on a dit droit, on a la guerrière. On a tout ça, on a combat, on a dit révolte dans la terre. Pourquoi tu commandes à niveau? Donc, soyons réalistes. Il y a un peuple congolais. Tangai ko sulana bino pour la zongi sa wera na nzela
Donc cela veut dire bablag wana ya pamba pamba wana. Donc bablag wana ya pamba pamba Papa Wemba, un grand leader. Nazali so na kutana ye aopesa na respect avec Pecho a contribué à la vie nanga. Aebisa nga par moi si nanga na bana nanga eza bateau ba pesa nga banzembo. Watu omela naye tina tongo. Cela veut dire ba mapa wana mike ya beka ya ipak eza côté ya cimetière ngilingi. Boyebi yango tomela na tongo aebisa nga bongo. Donc avec le respect à ba parole à bateau ba pesa ki banzembo. So réaliste wera. Neni ni tolongwe na kimoyibi oyo ibinga ekomba moke na jaloux na yo. Jaloux na ona neni. Jaloux na par rapport à quoi? Yo za la kam tu malam. Yo ba jaloux za ka pona mbongo nini yo za nango. Neno ngele kilanga ngwana. Mbongo nini ngana za nango. Ngapi na za na musicien teke one na zabu na za na studio, na ngapi misalbum, ya ngwana lokola ngapi misalbum, lokola album, na ngapi misalu ka polinda za na disque na beta su musique wana te. Makambo musique wana etalinga te. Mais nazala liberté ke muta koboto na liberté na ngate d'abord nga na bundaka na makomba pour na congolais za la libre. Pour la congolais toi se retrouver na richesse nzamba te na Congo. Cela veut dire ba ma injustice wana ngwa tozoloba. Yo ya ko expliquer nga. Mutu nyonso to na wengelo biso justice est convoqué ye et bisi ke yaka par exemple justice est convoqué mutu nyonso to le bina yeke yaka comme za la témoin mutako boya zate est-ce que a on a poto to na Kinshasa balobi ke batikelo convocation ko témoigner so ibata wenge ba oboya ko témoigner pour ne koma soki muta témoigner oboye mais ngala za ba voix ya wera na awa na za ba voix ya wera oto yemba na e Amika Pangala na Urbain Bango. Dans le sens que titre donc surprise Kapangala na sourire de vendeur na zana ba voix auto e mana wera ba voix wana na ebité wera obike la place ni c'est to comme na justice en souka wabo ko obo to traiter amiable omoni non to souka na justice parce que ba blague le kito omona ndenge nini bogiso zalaki na wenge mabala ko pesa wera banzembo batunya surtout ba seki bino makambolo na wana beta na wenge na BCBG na ko pesa ba wera banzembo tangu wenga uti disque ya IOA na zo basusu anete za 94 93 95 ngai na no ba 92 93 ngana wera to sito kabwani na kangele litutu parce que ngana kenake pa attaque Adolphe Dominguez na mama Mobutu na ke biseke tala wera mela banzembo na ngapometanga ka osala masina na ete soit ko osala ubi ma bisusu pe bazali na ebisa bango na zo suite te na fanda donc moyen te position ndenge zalaki na ba okene kopesa non batu nyonso tu o bazali lo na wenge maison mort na lo préciser bien wenge maison mort batu nyonso tu o bazali na wenge maison mort mutu moko te akoki kotombola musapa yetu makambo na era wera ofana de la forêt mutu moko te azalaki bato o bazali na tanga makambo wana ezali tango wenge eza ensemble donc la pesa e banzembo wana na maison menga ne tona loba donc tango bakene ko sala disque ya Pentagone ngana eto loba na sute akomi so amoni na la samba na tele na pembe na yesa ngao ndenge ni mera so tuna yo ndenge nini bona boy ndenge so koma te ya kalobi na ondi makana mutu na bana okende te pona mona ki mutu mabe donc avant voyager ata polo ya pamba ata bouton ya pamba tikela ngate tibaye atikela ngate apesa nga eloko te donc amelanga nga siko na lobani ezaki na ba okende ezalaki teke ifana ke ko tikela ye na lobani ezaki teke na bana na pesa ki ye banzembo tala ina BCBG na pesa ki tango ngenge ezalaki ensemble donc batu oyo bazokanisa neti ke ngani na zabu na koza na somo wera fo bolongola ngaza grand guerrier côté tout oyo bokoya nga etalinga te nga otala wera bino tout oyo bozoloba botala mutu na bino na yebi bino te bino to pesa ki wera nzembo te nga na pesa ki wera mais bokeba mokili ya mystique ozokota makambo oyebi mutu na ngona makolo te okoya kosuka na niveau ke omoni ba convoquer yo finga bogisi yo to pesa wera nzembo te ata mama na bino aye ata nanya ye na osukise na boloko justice oza lelo na Congo eza sute so na pesi mbongo te eza loi donc il faut to banga makambo dala na expliquer wera yo escroquer batu oyibi babiloko batu po beta tolo ke nga bana na ba 6 classe gona gona merci deji mampata fungola misu
malédiction est avec cause. Tout ça va chrétien, malédiction est avec cause. Ça veut dire que faut dire on va kosa mutumo makamke na pesa e banze monoyone bokutana te boye banité loko mokote nzamba za juste ata ba créer ba problème. Donc malédiction ezali na cause. Donc il faut ofungola misu mwana zaka ya wera te bana baza yo yeba ke mobali na yo ayiba banze monanga makambo na zolo basoki wera pesa nga bouton to apesa nga mbongo moko na zwa na lia bazo tinga nga na batu to bazo luka kotake wera à travers nga iso ineni na loba na boko na yebi ne bazoloba yeto yeba yango ke nzamba za juste apinga mais soki banze monela mutoki na nga na nyoko manango wera mobali na yo amelango bana na bino bakobuka yango nzambe aza juste malédiction avec cause nga na zwa mbongo ya wera te eza mutoki na nga melanga yibanga et puis eza ndenge na ye ya kiwera kimuyibi wera muyibi oh azali na ONG moko ya mwasi moko bato soki ya mundele nga duba no donzo na Kinshasa baboto na ye kaka makama escroquerie boyebi te makamo ne bandista na oloba soki na lobi ke wera escroquer boto na ka comportement na vis-à-vis ya Koko Bilal to vis-à-vis ya bana Monib vis-à-vis donc cela veut dire ça la mutu malamu na bosani botu na bave liot mondombe baza na Canada banda ya epa wera ba okuta biso kinga na répéter na wera baza belé baza bakoko témoigner bayebi donc batu bayebi dona yebi makambo na zoloba donc wera omata okita na sina yebisio longola na lisa ba yuma yo ko influencer nga ne loko motane éthique morale moko to za modèle ti mutu moko ta ko iko zana ba ramo mutako so ni nyoso ta ko na niveau mona mokili fa ba ko soigner image na ye maintenant na mona mutu neti yo te ko za mutema mabe donc tina batu ba finga auto banina lelo première étape ezana na introduction lobi na okota komemela batu lisusu makambo ke na kosala na ba casino nona na tika ngona na pembeni donc nazana yo mayele na otikela yo tante banzembo na eza banzembo na yo te escroquant oza voleur et donc bozo kokarate na loba ke wera aza voleur maza voleur wera aza muyibi nani nazana mo musuna ko placer place wana te na expliquer clair soko kutana mo aza plus âgé que yo ayiba yo olobani bokangela nga papa wana te bokangela nga muyibi quel que soit rang quel que soit niveau na ye tout soit quelque part réalisé yango monike tinda batu bafinga tinda batu baloba na yebi yo wera na yebi yo toza mutema mabe na yebi yo trop bien obetisa photo Joël Mbetenge awa na Bruxelles bato ebele basalisa osutena mutu te yo ezakaki na osala mpona bana na nga na osala mpona bana na nga oh bien mal aki mutu abénéficiaka nango te tomoni bato ebele tokasokola bapambolama tomoni bato ebele tomoni etike bana bavi moko ere to heureuse mais bazwa envie bapauvre bazwa envie donc na babutu balalaka te bazomema vi moko ya souffrance donc nga na eloko mona koyi koenvie yo te yo lekinga kaka na motema mabe na fétiche parce que nga na kamwaki awa namoni que son âme repose en paix adete aleki alobi ke musique alobi ke héritier yo sakana na biso yeba yango tokono kokunda yo ne tokundaki musicien JB Marie-Paul soki na musicien nani na Kikwiti ezalaki scandale comment congolais akonoloba boye kutu mpona congolais te comment moto na cela veut dire mama fétiche ya mama batalent te mais fétiche eza éphémère eza biloko mwa mokie faut ozala nango na makila donc nga olengisanga te donc tokende na bino bongo nga eza motoki na nga nga na mona musala na yo te nga naki kotika yo te leka yebisa bakongolais ke makabogisa aloba eza lokuta madame na nga na ndako ayebi ye te bantourage na nga bayebi ye te wenge ensemble bayebi ye te mpona maison mort nga nazala te nga na si napesa oyo banzembo nakangela okanda nayaka te parce que nayebi ke okabaka te ye moto otya bamise mosu ya wenge malaise kwa Thomson donc cese akosala neti ke bos anini outaki Kikwiti oteka galette na mbika na mula pantalon madofole bandeli ya vie
les leçons il faut respecter bato mususu okozwa mo pe ane elika moyen de vivre ya yo na mwasi na bana na yo bon esala bato ni donc oyebi bien que Bogiso azolo ba ya banzembo na ye na yiba oyebi bien très bien oza mutema mabe donc oza neti David cela veut dire na makoki aza roi ya kozwa basi 4 et 5 maoki ne kozwa ka mwasi ya soda na ye iri oza na capacité kutu te ke ye roi deux ans et donc on a ma coquille à biloko belé menzembo ya mutu ba opesa aider pe tombola menzembo na ba côté social jour na générique ti pendant 29 ans un na pesa onzembo na ata mo na liboso exaucer na botanité et yo za de la forêt na opesa na pesa onzembo na mona na botanité na bosani kutu mukomuso yebisinga yo na bokene pota IOA Vieux c'est pas que son âme repose en paix après ça que monter moi l'endrover quand peut-être monter l'endrover yo na ke so te ki sango pesa ngambo bazo me ka monter on epela o te ki sa monter on ko ngando na yabu ba problème zela mbo on ele kité ba te bele bazo lo ba makamna o boza ba lelo ba ebiota est-ce que ba yebi na makamna lisolo ya golgona guerre ngato okene na yo to kutana ba na victoire bokene ko samba na makambo ba Saddam ya golgona guerre we razaki na ba drag mo pesa ba mo ba mele makambo wa diamant nga Bogiso na okende yango na wasenga kimpuni na wera donc bolinga kokosa batu te na porte ya wera emerite longa za témoin fani mugalu na wiki yo esa ba témoin wera tiki maloba na porte alobi papa nga journal le mutu tout ezala nani akoya na zate sauf Bogiso bompe masoga ye mta okota ngamu na koti na kata ndako na keko convaincre pour fondre la porte bande kumsu bakota parce que la ine interroge la n'est pas na nga. Donc, tout ça, la télé, c'est que les fandi, vous faites un bâtiment, vous expliquez, on est que na yebi, yo pour yebi nga. Na kutana, que son âme repose en paix, Charlie Balak en avait Alice Baba. Na triomphe, na rose en bon moment, na grand hôtel. To kutana, yo singa, na pesi binongo, te na oleka. Na to son avait Alice Baba. Pour na yebi, ya camarade, ya venanga, ve Pierre Binda. Donc, soyons réalistes. Na concédé te. Mutu moko oyelanga makambo na zate biso tout ba congolais na yebi caractère na owe oza mutema madolinga ka baninga ba progresser na je te connais très bien na fanda ino ndeli mutu akopeso banzembo ya ndengo so bakayoki ata polo ya pamba boko kabela ete bozo utapoto ba musufe ba kabela bino na mutema ma eloko nezo zanga yo mutu apesi yo nzembo pesa ye oyo ka lelo na pesa mutu telbwe yo pesa mutu no pesa ka sani na vino Mouton a salarié na vino yo pese mouton a salarié na vino yo pese été na sens et le faut petit ça que pour tout tel la sala émission fin na Bogiso na da e bembewera na sina kufa na banga le côté wane loko moko te ko iko influencer to na za ko envier pa na yo mbula na nga raisonnement na nga façon na nga monela makambu dona ne loko mona zo envier la mobilité biso tout comme na biso bakufi biso nyonso tout tokoleka. Mais imagine ni otika donc ba vena na bozana ba piroje ibuna bokabona mabe bozana ba papi kabemba bokabona mabe wasenga kimpuni ava kufa yune bo na lobana te na kama ya kufa ko betele concert na banda yune bo na lobana bona lobana te mokomsuna monye je ko na porte d'Italie ve wasenga kimpuni aisa na petit mutu ala fomutu. Donc il doit changer oui. Donc on a même un toque malé mais nous c'est la bino bilombe bien nous on a besoin ba buzz bien nous on a besoin ba boy boko taboloba non tike la mutu tenter Nicolo tout na salité pour la chaleur mais ngana ko fanda tena fléchi devant wera au monde a pi muto aibio donc comme on a yo de la forêt cela veut dire jungle globani ni loi exacte. Otala kaka intérêt na yo jungle ngo ba léopard amoni antilope aller amoni buffle aller amoni zèbre aller amoni léopard aller ou que le meilleur gagne so ba kutani ba nyama ni bale oza makasa le mutu yango wana kenda ko mema profil na ko laksa ba congolais soni na Afrique du Sud cultivons la haine ba pas comprendre ali origine na yo identité na yo mutema na fa représenter yango cultivons la haine parce que na jungle za makambu ya haine donc il faut to liana. Donc, il faut d'abord respecter. On a contribué à la carrière. On a contribué à la carrière.
yo kolo bana ni na carrière na nga yo salani la carrière na ngo salelo il faut le respecter bato wera donc to si to ko mikolo oza mukolo na nga ya combien ya 15 ans non il y a 15 ans oza mukolo na tansu ya 8 ans tansu ya 9 ans ndenge tout bato bakolinga bazwela ngo je m'en fous nani yango na kati na biso na Congo nde toza awa oh Jésus atunaki ba pharisien abikisi mutu mukola saba allez bato bando bana Jésus Jésus osali mabe neno bikisi mutu saba loi ezoloba ke okobikisa mutu mukola saba te yo kani Jésus alobi quelle hypocrisie mutu mabe kozana ngo na kati na bino nani yango soki cheval na ye to âne na ye to mouton na ye akoyi na libulu akobimisa ye te po lelo eza jour ya saba koma bino boza bato bokoyoka banyama mawa ke bato deja lokwa bato baolanda biso mosusu otala na sentiment omoni yalobi boye ndenge nini wera aza vie na ye vie na ngai ya koescroke nga vie na ngai ya koyibanga ye nde fo bamona bana na ye danger mais bato mosusu fa coince bango abebisa bavi na bango donc vie na nga par rapport à quoi donc nzambe aza juste boti kokosa bato wera toza biso tout bacongolais boyebake ka eza ya kochange bozo respecte voix wana te makambo ozomona ko kamera kangani eza mpona congolais nyonso yebake nga bogis oyebiki na balozonga na bacassette na ndako yebaki naza na bacassette na yo ata ba 4-5 pe na tiango na baplateforme mosusu na baclé USB donc tokokende na justice mokili etala bato bapekisaki nga mais lokola bofingaki mama na biso mbala libo tour moko elekaki awa bofingaki mère na biso na dozaki mais nga so na pesa exemple ba antivaleur wera yo za muta liboso na pesa koza antivaleur oza antivaleur wera ba musicien o yo moko ba bimi na orchestre na yo kofinga bango na ba niveau tout oyo ka o grand formateur tout puissant beta acoustique soki ya solo mto bimisa ya musicien na quand balongo ngeke ne ba kofinga na bongo te kofinga ba mama na bango kofinga bango ko bosa na kuke bana basi ba pe na bana so iboyo kanite ba misa bazolongo na orchestre belé biso pe pa na orchestre ba mususu to longwa tokenda kofinga na te mais so iba batala kaka éthique morale na yo kofinga ndengo na impossible mais yo kaka kombo ya nzambe quelle sorte à Dieu mona bolingi nzambe te bolingi nzambe te oza koutilize kombo ya nzambe na bamensonge balingi nzambe te me yo oza koyiba mutu olingi nzambe te yo escroke mutu nzambe so ozomama nzambe fo ozala honnête oza na culpabilité ndenge ozala na oyebi ke so nakutana bogisi na nzela lelo eza mobulu parce que oyebi ke bogisi ndenge azawa na escroka ye na yiba ye mais est-ce que mutu okoa vie de fois so akutana nga na nzela ozala na souci ke nga nde tobebana nga na grand respect so nakutana fo alongo na chapeau vie d'abord aza vie asalanga baplaisir trop so nakutana vie nanga mokulu bagrand respect asalanga bagrand plaisir très reconnaissant vis-à-vis de moi et vis-à-vis nanga donc vie c'est comme ça loba na yo ndenge olingi bosala ndenge bolingi komi ono bogisa bosala jalousie mpona soki wera azoproduire chai qu'est-ce que moi j'ai à voir na makambo wera produire chai chai c'est mon frère azoluka vi na ye na pasi ana mwasi na bana aza na revenu mosusu te revenu ezaka voir mosala na ye aza na façon na ye to akolukela vi na ye soki azwi gloire à Dieu nga makambo ke soki aproduire chai qu'est-ce que moi j'ai à voir est-ce que na beta sous musique wana nga chai aza rival nanga c'est du n'importe quoi tozomona awa soki moto akufi omona famille etelemi bandeko moto ayebi ke azalaki na niongo ndeko na biso aya kofuta moto pe ndeko na biso azalaki na niongo na ye aya tofuta bato baosala ngo baapamba te mpo mokili ama mibele moto wana kende pepele yo ndenge ozotala kaka yo lelo mais tout se paye ici-bas Pharaon boma première né ya bahébreu après 40 ans nzambe aye kobomisa première né ya biloko nyonso to epemaka na Égypte soki ntaba ya liboso abotamaki akufi ngombe ya liboso abotamaki akufi mbwa ya liboso abotamaki akufi mwana nyonso tu ya liboso na sens ke couple nyonso tu so ete obala mwasi aza mwana liboso yo mwa mobolo aza mwana liboso na mwana me bobota liboso bino misato bokufi quel deuil esalama na Égypte à l'époque nzambe aza juste nzambe tozwa ye boye te
Donc il faut tous à la juste. Donc sans ce le banazo comme moi, mais il n'a pas insisté que malédiction est avec cause. Nautique le tenté que oya kosa neti ba makamwa ba grimace otinda batu so tinda batu finga ngesa mani. Batu finga batu tuna bo weli nini okola yiba banzengo na. Parce que batu olo baka bongo. Et que c'est trompé de batu otinda kana ba bazo bater ba fanga pe otuna ah mais batu baza tout le papier vérité mais bogi sanga dans mutali bo maté ni na zo baka ki vi apesa ve banzengo te oka pesa okapesa ve banzengo mais ndenge ni kasalo balelo. Combien de bateaux n'ont pas si chaud à la base, c'est balé la comportement là. Yamagamo abo makap. Combien? Deux bateaux tout bail. Wenge ensemble, ceux qui na salon Congo, au talier la main, oui, comme on n'a pas mon tout moko. Mais on est ticali à musicien sous parce qu'on kabakate. Quand tu vas dire quarantaine na yo, donc invité à côté ça la liste moi ya ba yuma, na yuma na yote. Naza muto yo koki ko impressionner to koki ko intimider to ko bangisa te oza modèle te même ba no ba okama papa nini muto azoleka na ba réseaux sociaux zo boyiba e merci deji yo na yebi nzambe na ote moloba ko sambelaka yebi sa ba congolais bisika bozali ke bogiso azolo ba kosi apesa wera nzembo te aya na ndako na ngate na yebi te yebi sa ba congolais bongo. Mais nous avons na buta loza étonné que wera depuis ba 91 pesa bogisi mo na été. Mokoza mutamute mabe na ndeni. Kaka beaucoup de stratégies so liana ba chege. Quand on a pour séduire ba na intérêt moko personnel, ya ba positionnement. Mais toza wapi lelo. Makamo banzembo ngwa rattraper. Toza rappeler son idée na zo koloko se terre. Ozo kamata yeto ke ngo ngait ba ta finga. Ba finga ko banzembo ngamo. On a lembe pas la bisote. On a osani. Batonyo surtout bazolo balelo ya ko bozala bango ba flatter ba wenge maison mort wana. Musique échanger betande. Tolonga la musique ya papa Lutumba yoka bana. Et comme mutambo fala tsa de quoi za capable. Fo yemba yo moko chami kota acoustique batala yo. Mame voilà la bête wo. Yemba total. Donc on a signé la lobby déjà aux amoutous. La loi de la bignon. Là on a un missile. Il y a type civil, il y a type militaire. On a dit l'introduction. Il y a autant de gens qui n'ont eu maté. Nous tous, tous les parents, tous les responsables. N'a qu'au CDT. N'a qu'au CDT. N'a qu'au la moutoumon qu'on tente à ça la comédie. Elle a expliqué bah table au sali de l'émission au film. Je m'en fous. N'a pas droit n'a na yibite na tumoli mutute ya droit nanga Manu Dibango samba na Michael Jackson bazali batomboka moko te basamba Jackson a samba na Pavarotti. Donc cela veut dire il faut tout réfléchir. Donc il faut yeba yo muto sali mabe faut ba mikitisa ngala na service à makambo te ko luka ko bondela mutu non. Yango bisika ba congolais bazali boye ba ki na pesa wera denzembo na zwa eloko moko te. Donc amelanga soit il a besoin de foutre mbongo wana azana bape bele bagi na entourage na ye musu baza ba grand frère musu ba master. Donc il a 1000 façons aussi de sa makambo wana ngana yebi wera nenga fonctionner na wana ko kama na Kinshasa wera lela ba shake boyebiete boyebi do maman ba bilo boyebiete. Dans moi bisika tozali vraiment namoni Papi Makumba na sepeli ya trop namoni ya José Ike Matembele namoni Chris Mbayabu na sepeli ya trop donc ya kosamba ezate oza ile loka ka simple introduction donc naza na livre ya 700 pages eza droit nanga eza œuvre nanga namona kineti ndeko mona ina Paris apesa wera nzembo mboko mwa lancement bana oboma na mabena wera namoni mutu moto azwe courage autakeye parce que aza pe na bato ebele na Paris ce momeki boboma wera yo tala lisa ba mayo faible ngaza mona mikunda za tina omikumisa te muta omikumisa te na babizali limo ya mabe eza neti yozo mikumisa na ba honneur ba gloire moko ya buzoba omono le qui expliquer que non bani bana na batangi ba classe te bana batangi classe na mbonga muyibi c'est du vol eza bien mal acquis. Oyebi lobi ne ko tourner contre yo te. Combien de personnes bazon lelela yo?
okamisi nzambe otike lota ba musicien musu na Congo ba beta muziki donc ba kembisa ba musicien mais so tali ba liwa na bango mususu eleki awo eza mobulu moto tala ba kombo eza te donc na lingi to comprendre na makaba muziki na beta mususu te tali nga te mais nde na salaka ba émission na ngai ya komba donc nazala doit opesa ba exemple na tangi kombo na wera comme antivaleur comme voleur comme escroc nazala kotuna bino ba congolais malgré boza manipulé malgré boza intimidé na bakokamo wa biloko moko soki okangi muyibi obenga na kombo nini mutu oyo escroqué yo to mutu ayibi yo obengi na boyebi ete excuse babolimbisi donc oyo ezali koexplike bino na wera na complexe na ote na yemba na papa wemba na ndimi te ke papa wemba kocha voix yo ti wa misa ni ngate na travail na ona yebi ti lo na tala yo ne obeta musique ti lelo évolue ne lo monte donc na lelo ko monte na zo envier pa na yo mais nga na contribuer na carrière na yo nzembo na mi kapanga les alaki générique na yo ezalaka générique no kota na nzembo beti na solo comme ça on a fa okitiango ba note la genre miseni donc peuple congolais bisika tozali ezali bongo tozo lite ki ba caméra na ba antivaleur ba FCC ba musicien ba mususu pe bazala ngo omoni to komi na temps ya vérité oza c'est pas pour rien bomoni na bamboka oyo na bamboka mindele paparazzi ezali et pas la biso ba faute eza ebele zo salama ezo keneka to traitement amiable a mutu na yo moi ba changer ezate mais awa paparazzi ezali elandelaka ba star elandelaka bato ebele moi ba bêtise musu salama ete mutu surtout avant contre la voiture zotala avant tali kola zotala kwa éviter photo ni nezo zoyer na zo filmer donc pour photo le wana ba complexe wana et pas na biso na to salabo donc mutu moka yibi mutu click moya batu oto sala be miso ko take bogis bogis très bien to za ina bino na Kinshasa boyebi ke grand guerrier donc on changer la esprit pour na bino soki bo fingi bogis azonga sima bo sali choix ya mabe bo tomber pe na poule ya mabe ngala la mutu oyo na la connaissance na bandenge na nga na mutu oyo na timba pe na bandenge na nga donc ouais on est loko bangisa ngate donc sois courage ya ko soigner image oyebaka otala kaka égoïsme na yo moko totala pe avenir abana lobi to yebite bato ebele basali ba mabe bakei déjà mais bana na bango bakofuta est-ce que lelo zanga mobuta ko lo bakabe na ke fete mona lemba aobanga po ayebite makambo papa na bango asala aboma batu na ponga bi na comme stade de Martyr, stade Kamanyola, ba dembi ka batu mais le mobutu akenda mais bana ne baza bazo vivre na vie fait servir biso na leçon Kabila lelo to monie kinga kate za ekimite loko tete men ali tozo ta elozo mona ke mutu azo souffrir grave aza obligé luka sala bo mais ta iza ya nzambe wera oyeba ke bana wana baza ba innocente bana ya batu ba ebelo kote baza ba innocente ba vele ko buka eloko bakati papa maloba batu mususu eza mystique ba malédiction eza avec cause loba makambo na oloba na konselio ngapela na fandi kabla no lukandeni na abeza déstabiliser pour na sana monde et so yo kina lobi makambo banzembo ko discuter te il faut que la soni batno bakomi koloba on vola moni bokis na ga boye ala ina bese beja pesa wera banzembo na pesa banzembo tangu wengeza ensemble bape bele baza ba frère no propre place yo kola na bandali pa papa leki ba yeli bana mona nga na pesa banzembo c'est clair ba vema ba Martin Kombende baza te pona ko témoigner bana ko assister biso ba rep na sanzeta kake et pas de la forêt oyebi ba ve wasenga kimpuni oyebi ba papi kabemba oyebi ba japana oyebi oh yo kaze tinga za be na ozala intimider na ona banga yo we na bango na ni sima bango lelo te bona nga donc peuple congolais lelo na kina kozongisa wera na nzela atanga na lista ba mandiate atanga na lista ba pire petite ya ba mikala o ba kena bengele basi to nité
nga naza parent responsable so yebi ke makambo nzembo nazoloba makambo nzembo mibale ya pluriel donc nazoloba so na kosi prouver na ba congolais po nga za na ba voix na yo donc nga naza na ngona kutango na justice ebenga oke wera monsieur mo bogis mo pe mafungi yo na yebi te ko ba ke voix on ezali ayo te parce que mutema mabele ki yo tala kaka yo sala pe na souci ya baninga makambo kuna ngana ke na boyete obetisa photo Joël Mbetengi anazo cop moko na bralima yo lo biso kaye bralima yo longwe so ya Kinshasa o kangisa e Gilles Bavon mwamba e da za na Paris na malade kilo tala ete yo tala ka basalela yo adete wana lo bayi makambo ba kunda ba musicien na Kikwiti akufa kia ebembe na ekwe kenizaki problème babenga o ku téléphone babenga mama mbongo mengo na mona mutanenga mutakoza mutema mabeta zala souci ya baninga donc nettoyer Paul alobi mutakosela nzambe te sans charité na compassion donc ngai longola nga na lisa bayuma oza bayuma na yo oyo baza ko vénérer oyo baza ko adorer adoraka nzambe na adoraka Jésus donc yo ko lengisa nga te la droit na nga mutoki na nga et ba fétiche na yo banda kwa nga ngokota kokena nga nulle part Jésus aza kati na nga likio na makasi atolo bata manasima ya makambu ya bakunini féticheur donc memanga nulle part na ligne toza na niveau pona komipesa na bakilo na si tango kotala toba otala ba comprendre wera mutu na la mobali amwa cité donc ils ont toki na ye parce que ata okei ko okenda kwa nganga na miso yozika ata di muto boya pino boleki Yesu donc ba congolais bande ko biskat ozali et dans œuvre nanga na tout intérêt et dans nzembo nanga donc to fana na mboka nde to mona ba artiste bile ba pesa ba nzembo za sonité kana Congo mteza ba mama soni iyo ko maganzembo te tango zo kanzembo pa ya mutu ozolo ba nzembo mo danger ko ko sala nga neni so ko me bino za soni ke ba peba ki mutu te mutapesi nzembo panda ko ebi ke yo sala kanzembo te fo mutema malamu wera mutema malamu ezala mabele ki trop olukela bana malédiction de bisayo nada ko insister donc on a voulu kateke oh moni ndenge tozali awa te donc na boy kokota na voix na zongi sio na nzela na zozela bino so ko sali lobi ngape na ya osala oza ika lelo introduction ko zongi sio na nzela eza mutoki nanga na fingio na tinda kibino te so inga na lobi ke we roza muyibi oboya ngo pourquoi nzembo bana ba pesa lelo 29 ans eno ko to boti mo no liboso te ogoza na mutema neni tinga na lobaka te na fanda boy tinga tinda na etsa bat mususu ba yebisa yo na zo pe suite moko te elobela yo rien ide na oni otai komo na nda kwa nganga obaranga esprit ide na yo nini ngala yuma na yo te yeza eve na nga mutoki na nga même batu oyo ba oyo zo tinda me baza batu ba fanda ba maza mutali boma te donc na ngai na loba yango wana ezali premier avertissement on a sali pa na yo bosana makambuke nga nazo kamwa yo bosana makambu neti nga nazo kemba te za mutoki na nga donc atala landeli air tout na za ngo besoin na landela ngo za nga so zala ki mutu malamu me makambo to koni na niveau te eza œuvre na nga même so nazo kata bouchon à pamba on a reconnaître que nazo na mutema nanga batu ko baza ba piringa ba yebi caractère nanga ba yebi ke nga za mama lokoso te nga na lenga kate na tali ko ba teke na mon centre na ba faiblesse nanga ko mutu surtout mais na limite na ko iko fanda nanga créer problème pour na zwani e ngai na butu tu na bondelaka na journée tu na bondelaka na mona nzambe donc esprit ya nzambe to zwaka l'esprit ya complexité c'est esprit ya vérité nanga ko zongi sona nzela po yeba ke uzala mutu kola batutu longola poswana ya kidanger likama le kaka na Belgique roi belge o aza siko papa na article ke pouvoir aza moi simo babota bana na Angleterre izaka ndongo na ndima testade ba makambo tout monde na ba état de droit donc faut façon mo monde na makambo ici na Congo les autres comme ça roi ya Espagne
Moi, je suis pouvoir marquer exil. Moi, je suis pour protéger à exil. Ceux qui sont dans Congo, c'est grave. Donc, nous avons besoin d'un état de droit. Donc, il y a œuvre à Bogis. Cela veut dire, nous avons cédé. Pour expliquer, ni banananga. Banananga, makila, ni yibi abatu, yibabatu. Oh, wera. Nous avons yibi, nous avons sur la commune. Net nga na famille avec la obenga na kombo nini naza ko insister ton midi quoi na obenga la kombo nini muto asila maone tu za la rata ba koko bilali wana vraiment soko mona ta kutunga na niveau nanga soto sagelo mona ye no pese na expliquer ba congolais nga na sala ki disque nanga awa esimba te talinga muto apesa nga initiative na sala za te ngamuko. Mais na somba pe banzembo bobo sanate na somba pe banzembo sina isino ba monta e comme sabino ba monta on na sombela banzembo na ba monta on na tekela banzembo on sait pas ba tout. Mais le ko za ba droit ba tout na somba bo tout la ba to na ko tanga ba komo na bango abana Kinshasa ata moko te na tika na disengi na futa banzembo tout na bisa na disque na manyo soza ya ngate mususu pe na somba. Mon tapé un conseil là c'est papa oui ma bipo qui ma monotonie il faut créer pe ba ou capé ba mususu ba komela yo mais na Kinshasa na komela na obligé na zo ba œuvre ba mususu na futela yango ba monde nzamba zo kanga c'est réaliste mais neni nga oya kimuke oyo na ibi peke na zo loka mutu fona futa ndenge nini ndena zala koza pe na Kinshasa kamsupena na deta mutu boya. Mais ce nous doit la bénina toi lobby nous na ko se taire na nous kamoni na convaincre que na sali mabe vous avez la raison mais tant na na contre tant na zala ki boy mais pesa na tant sous tant ti ba moment na ko réaliser fond na yango moment na so ekoki tant sous na la ka ki yo bo na zuite mais tala zwana no boy ba solo la bongo yo solo la bien te yo tala kaka yo intérêt na yo ka ki danger otinda bata finga on est azali kwa so finga salangani so finga bo salangani so finga kamane longita non moi que ba congolais ba que Bogis azolo ba manzembo na we raiba c'est grave que we ra voleur c'est ça le problème au bata mana simate ya ba injure moko stérile et même abiso nulle part na tuni ba question ebele tabwe bi raté tama kamsula ngolo bate boye diete donc mutaye na ndako moko répéter ata lipa ozata souci otuna ba OK ndeni boyaki ya nini boyaki boy mais bo ba eta moi baso na nota mapa na exeter bolia na niveau na ezaki rien mais y rien donc muna ko mi poso na mawa mtemebe kambang ma bando ya bana tongo allez siko boye mabo ya koti ale abeng na lobite na lia epa na été na sincère. Parce que merci déjà pour ta la vie naza sambelaka mais ceux qui sont là 5 à 4 ans na maman donc wera il est mauvais il faut changer wera boye biete wenge tanga ki ensemble musicien moka longwa ki avant na wenge wera atelemela likola mutu ya Thompson na mbika boye biete wera. Allez, l'œil boya au fond, est-ce que vous savez l'émission? Moi, na Congo, manquement l'équité. Que pour respecter le droit à battre. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Quand on monique dans le monde de la business, il faut la juste. Faut la juste la cop. Faut la juste la masolo. Oye bakota la ke eloko nga na lingi justice c'est la nini. Eloko nga na posa na sala. Basala ngate ngapena sala ngate yango nous elapsi kuza juste na beti lisolanga na somba banzembo pa ya batuti nena lobi bongo elongoli nga nani menga pe na fan na moni ke ba grand musicien la papa Wemba télémission la podium mazo expliquer mokili ki ya pesa nga banzembo siko yo yebisanga ke ona bogisa sana janu nanga azowele lipa nanga sonya wele funa wele na kuma papa Wemba po kuma papa Wemba ko pesa nga visa place moko webi ngai nazali na Bruxelles na 99 na Eurostar
Naeba quitté na okene l'île que son homme repose en paix pas vient na riva menga. Na kamati siko na utaki kosomba voiture na Allemagne na yé pas mère Sagi to bengi ve beaucoup parce que ça ngotambole kinga na kiminga na so makar. Na mwana so na ebisi ve beaucoup na kosomba car na batte ba oloba ke bogisa okima na mutema mabe. Ba mère malu annonce ba campagne mo ezala ki période noire de mois menga Tonobet na Barbès na diva du monde na fa mère maluma makamo ezolo ba manaza au sepela te ponga na ramuka direct na bato ba ibinga et na kendaki na boko vous savez beaucoup na okende Allemagne na kenda Hollande après na Hollande na ke Allemagne sikota musango tamboli bongo na kamati na bengi vie bayar na biro na neke vie bogisi via do luko dangezo kanate na bino na okende pas mère Sagi vie beaucoup la senso kontu na bobenga ngapona ndima na konupe Belgique Bruxelles na bengi to bengi vie beaucoup na mère Sagi via ndimiki na utu so makar mère Sagi pa mba papier na to siko fona kene na sombi Eurostar baba ko tikanga dalaki les petits ntumbu na Pierrot Tambo to komi siko na Eurostar na nona nef ya li somo na beta muke to komi siko na Eurostar nzoka ne visa na biso ya vivre et ceci là que daika ya 45 jours tozonga Jacob les 5 mêmes mots siko ngala ko pas vérifier voilà ça la tour mon kuna après na ke Paris na mutala biloko la visa za betango Eurostar azui passeport na ngata de visa si na mona makaninga ah seigneur ba singai to no côté na makaba fini ba bio mo to kiti na se na kata gavi ndio ali na se kuna ba mbwa ba mbila do mbu maman joala na interroger non na okene ko ba qui c'est pas mère na biso non na ko ba qui c'est pas grand frère parce que tozo la visa je sili mais maman na nga mère za maladi na osolaka na cadre wana pona nazo ba qui si tozo na tozo nazo ba qui na lila pe na ke Paris lobi na tozo ah tana yebisa sino na beta na papa wemba mbele wana yebisa na nzamba zo ko bina papa wemba na yebie parce que Eurostar eza entre ba anglais na basangisa na ba masolo ba awa que papa wemba na yebia beta na Peter Gabriel beta na ayesinga ko matali susu Eurostar te faut matatalis ordinaire soit passeport mais moi revendiquer bien na ezate parce que ba revendiquer avant et qu'il est déjà ici et qui mais na yeko zonga badimisinga na yeko changer nzela donc cela veut dire batonga ko yiko akomona ko beta bato neza ba vina ba jibe piana ba vina ba vie beaucoup na welela wera musicien que wera ozanga ko lengisa musicien yebisa no 5 chansons na yo ya makasi na ko yoka pena na ninga ni netu nzemo à part on a pesa nzemo musique la na tamoko via mutu nyoso ya na tamoko boy na boy c'est pour ça to ba œuvre lelo Michael Jackson na souté c'est ba babina sous Smurf disco robot ba babina ngote mais ba nzemo netika chami chami so biso to yoka ni me voilà na beto yo biso to yoka boya ko finga mena esi bino ko ezali introduction tema mabele ki tellement trop ya moto komi na place ko na lingi te na liste ba yuma wera na yuma no te na mona bitinda na ote pi petit na ote pecha confiance na ote donc na no te bana ipo na ndule donc loko lo respecter ngate na respecter ote donc o banga te otinda ba finga moto a contribuer na œuvre na oza méchant. Donc, vous avez tout le monde à contribuer à l'œuvre, na pesa onze momo et ça là bien, et c'est plus ça peut pas faire nos balinga kayo. Il faut la reconnaissance. Na bête no solution mos comme que terre à terre, il y avait beaucoup. Na kepa na na kucha zo liana vie mo veriko. Viana mtapesa banzengo ya ba. Mama mama banzengo. Bolingo repensi habiti de nta komela ba mi amour, ba bravo Kati, ba Fatouma, banzengo na avait beaucoup. Comme on est vieux rico. On avait beaucoup à présenter. Donc on y est à se péler à la chérie Maria. Na yefta que na okuti sabino to fanga to militi. Si quand on veut beaucoup la côte vieux rico betena c'est ah mais bisinga pe na pesa vi beaucoup nzemba parapluie. Tamso ba ebita be la ki nzembo na pesa ki janana. Veut beaucoup la bimisa yango poza la ki vrai chant. Mais ce que veut beaucoup na bimisa kanga tuna ki ngate bimisa ko poza vrai chant ekutani. Mais tant makambo ne peli nzembo ezali succès pas jana ne sali succès pas na ebisa yi conflit veut beaucoup la kangela na kanda mengape na luka veut beaucoup te parce que ça œuvre nanga na pesa ki nzembo wana te après bambula na lalika mbosu na zona kinga ndako na sona moni
dona fungol atokelenga porte na ove beaucoup la libanda aulukanga mais tozongani ko travail Nathalie na pesa par exemple moi wa makambo point de beaucoup la zalaki honnête ayebi ke muto asali na mabete aidanga changa ba poyer ta komela ve beaucoup nzembo ami à mort comme on est vérité comme aya kufa ki avant vie beaucoup akufa. Donc soyons réalistes. Nazobeta ba masolo ya ba masolo oyo misuso ba ebité po eza ebele mais tobeta ngote pour la relaxer to yebi po to seka ba makamzo ba tolo botali na ba réalité misuso to yebi mo nisi mutu. Donc vraiment ouais rapport dans la honnête yeba kozala bien na batu yeba ko respecter batu ko ba salisio omoni na vie ato komi boy tozomona omona Michael Jackson na aza vivant na testament atikela mutu mo boyo ndo simba biloko nanga na bana nanga so yo kufi otkel mama na biso madame ta famille na été même ndeko ni propre bazar. Donc tozona mo kilifo to ba otala bato ba che maboko donc faut la reconnaissance la banque mais nga za na mikili awa mais c'est grave c'est bien na JB pia na mutapesa ngai afute na ba doute makambo tout mais na sala bongo pona nga mais si aza nyonga nzembo nanga afuta ngombo nzembo nanga apesa nga banzembo na wenge na yemba achanga ba poa matala ki kete bisanga maloba mobo abomoni nzembo tel na beta kango lobi place tel grâce na autant na beta kango na kanisa mais wana nga na sina longwa wenge mais tu tika la ka bon terme grand frère et petit frère reconnaissance a besoin de reconnaissance en moi toi il faut la reconnaissance vis-à-vis na David a commis roi mais tellement moi na Saoul on a ko yebisa que tala papa zo lukwa bomayo quand David a commis roi tu n'est-ce que na mboka o mwana ya koko et mwana ya mwana Saoul atikata mwana on a na mwana moko ya boata village moko boko nozwaye bilobi ba ene ba aller ensemble reconnaissance faut de la reconnaissance Malisolo to beta ka Lazare to beta ngoma be il faut te baquer moi pitona ndumba na sokola ki Jésus na makolo ene Marthe donc Lazare a joie grâce pour la relation à serre na ba coopérer na Jésus o akena ko sokola Jésus na makolo parce que sous que la couronne ya moi si et la valeur ya moi si ata sous qui na mabe fa ko kitamba donc sous que le barato pa ya moi si soka au quartier ko voisate mais à partir de la relation wana ndé Jésus bana okende pa na bango ndé tant Lazare kufa ka sécurité tout est relation wera moi tatuba bizuelwana ya mukili ozui komona moteke ya fin du monde na mukilo banda yo bota mako kutaki batu bazala ki ba riche batu ba père ba ki riche batu mususu ba seka ki ba piéton ba komi na ba voiture ba komi na banda na robetelo lisolo mo eka musalu ozala ba musicien oyebi faki Joël photo mbetenge ke voilà ce que yeki ntasa na okanga yo na osala mais dans la musicien moi ou que pas na na contrat na bralima faut que bisa bralima que sur musicien na ye yo longoti mon koka ko lo bate pour musicien pas ça la boulot à un grand musicien ou les kakutu yo donc faut respect donc tous ça les lobo pour na respect faisant donc peuple congolais naza bogis nautika la bogis naza na problème moko na we raté mais la fois passée na beta ki solo que na pesa wala banzemo eskrokanga batinda ki batu bafinga inga bate bele ba intervenaki mbalo pe na lobby parce que mutokanga munoko na kadena za te banzemo nanga ndé na lagi na doit faut s'exprimer monde ko mona ke ana ndenge zalia wazo provoquer wera na provoquer pour le na parcours na provoquer nani na provoquer na rien na la parcours oyo batu pe musu ba ko témoigner lo bisoki ba lingi mais c'est pas obligation na besoin ba gloire te gloire wele ki a Jésus ezate gloire wele ki a roi des rois ezate gloire wele ki ya nzambe ezate zifio tunani na ve na José Ike Matembele o la première o la introduction ndenge na lobi na za 700 pages donc tu lobi na tongo soki na moni mutakoti vidéo ngana oyamba na moko to banga na siko ya bien on a lobi na mté on a lobi za la grave mais il a fait ba voleur oza muyibi bana no bazo comprendre que papa za muyibi merci deji mobali no we za voleur donc azo respecter ba biloko baninga te
donc mokilo eza ya nzambe mokilo eza ya mystique to bana kokene ko luka bandoki na famille plus tard to luka bandoki mais boyebi te mabe papa salaka kindoki eza te kindoki eza fotala. C'est pour ça que nous avons un compte état et éducation. Kotala ba gisement na ye na makambo na olo ba koko bilal ya ba monibi ya kozanga mawa ya ba compassion ya ba charité na bato ba sungio na bato ba sali na yo, ça fait partie de la mal éduqué parce que éducation aussi to zo ke pa ba parents ils ont ba interdiction formelle ya kosimba biloko ya batute ke loko ya mutu ko escroquer mutu to ko iba mutute ils ont parmi ba biloko to zina ba éducation. Donc, il y a parmi les principes que beaucoup n'est pas battuté. To kola que yé pas battu, ba pèse le ko fota le son maman. L'issue ya maman ou ba que toi ya papa na kolia to na oliate. Mais ça prouve que ouais dans la contre-temps ya éducation. Donc il y a souffrir ma casse l'éducation du fils, l'éducation à balabala. Donc ouais on banga on est l'autre côté. Si on expliquer là pour moi qui danger bosana. Au moninga ouais na gradué il faut mettre ma solante. Mboka mbato moni matata mponyo alina koma soki docteur baboli ba professeur ba démissionner donc ba ki docteur alokuta to uti komona ezo pela Francis Kalombo na Vital Kamerhe azo mama oriental Francis Kalombo na IPEN pour avoir papier sur alokuta alongo IPEN montant en place mon alimenter to tala ngoika sanjina vena Denis Kambai ngam na recommander ki yo na campus donc ba mikanda alokuta. À combien yo gradué les caca cultivant la haine? T'es ça qui gradué à maman lokuta. Publicité à mille qui boit d'ilé aux gens bi donc wow. Mais c'est grave, c'est la honte. Librifiant. Mais c'est très grave. Donc, tout ça a besoin de mot café bon. Kota la que leader moi mon leader na éthique morale ni. Donc, le leader, au coup d'un moutumo, à peine à connaissance, à fandi basolo nayo. Nga batu ba kwela kutuna mleku. Yo sa ila une mission. Yo la wera. Ote, naza mwana mbitina neto na mwana musala nae. Tu naza journaliste na besoin ba base na besoin changa kala finga bogis. Batu ba kama bi meza en sens te. Bogis azolo baka pesa wera banzemo. Wera fa le kalo baka pesa bogis banzemo. Quand wera lo baka bogis pesa enzemo te bogis lo bika za ba voix ba wera. Baotu na ba bogis a convoqué bato ba wenge jisi se ben sibino boyebi bogis na wera oto ebi ba convoqué na moi si na boyebi bogis na wera na monene na ndona yebite mais mama yo sambela ka bogis azolo bakelo même batu o bazala bantuage ba okama meto ngo mona bogis c'est pas wera bana ya bandal baze bele ba ebi nazolo ba makambo batu nyinyo surtout batu ali misanga nazolo ba te pona kitisa batu non wana wenge maison mort. Ata mutu moko te ayebinga kwa wera parce que yo tango otuna yo ozali na wenge o na porte parole na songolo ndako de la forêt ezalaki ndenge olobani donc sois réaliste makambo esalamaki na wenge tango eza ensemble donc oyo ayebi te c'est bon yo tolongoluka babese ofinga bogisi na makambo ebitina te c'est bon bravo. Mais il y a un besoin de s'abogis si maté, il y a un besoin de s'abogis, c'est un grand guerrier. Donc, nous avons tout intérêt à droit. Dans tout le il y a salani na vie, n'a pas bénéficié de la bilo. C'est ça. Donc, vraiment, la pesi bambote trop. La zifio tunani les dollars bivor. Vraiment, bambote trop d'ici aux alliés tous ensemble. Na yambio mon cœur. La pesi bambote trop, la vie n'a José Ike Matembele. Donc, motema maman Hermine Moukou, maman Mokonzi. Na pesi bambote trop, na prince Jamal Moukou, na joli menga, ya Mtomba. Na pesi bambote mingi, na yo Seti Mokolo, ingénieur français, tous ensemble.